Ote balandi. Lola memeli bino elubuya. Matembele. Ndakala nanga yango oyo, aubergine, bitungulu, tomate nanga ya mbuma na nikaki deja, ndembi, ayi, mungwa, mafuta huile na pilipili. Mais nakotia yango sika moko te. Ndakala nanga oyo ekozala mupanzi na aubergine na matungulu na tomate. Matembele nanga oyo ekozala pe à part. Mais tokolia yango na fufu à suivre. Ndakala na ngai nazwi mai na tie yango. Ezalaka na mabanga moko na kati awa bisika oyo. Bisika oyo mabanga moko ezalaka foko tyango mai osokola yango bien po mutu azolia. Nasinda mungwa na tie. Na tie ziko mungwa nanga akota na ndakala. Na mabanga wana efuna na longola yango. So nettoyer yango te eka koleko senti mabanga na mutu nango wana. To nettoyer yango na mai ya mungu. Faut tia na mai ya mungu apo nettoyer yango bien. Ana osokola yango kaka. Mafuta na biso ezwi moto totie matungulu na biso. Atotia miti. Totie ndembi na biso. Ayi na biso na tiena ayi na biso. Nyonso to changa esika moko na mafuta na biso awi. Ato tie tomate na biso to tutaki, oto nikaki. Nyonso kana esika moko tocha bandaka na biso. Ana sangisi na aubergine na ngai. Ndaka na ngai eza kaka na mai ya mungwa. Na sabe épice na ngai nanu na sauce na ngai na sima na cha ndaka na ngai. Na kangi muke po aubergine na ngai elemba. Awa siko d'épices na ngai ebe nasangisaki aubergine matungulu ayi ndembi ebe siko nazotia ndaka na ngai oyo natiaki na mai ya mungu nde naosangisa épices na ngai. Ndaka ezalaka na mai ya mungu so naolonga naotia mbamo na épices na ngai. Na sangisa ngo nyonso ke épices na ndaka na chono sika.
mungwa lokola fandaki na ndakala avana tia mungwa mususu efuna mekana po elekana te po ndakala fandaki na mai ya mungwa deja mpona nzela atoka bona meka soki mungwa ekoki ava kotia mungwa efo komeka namoni esimbi te nabakisi mwa mungwa nanga moke na ndakala po esimba bien yango baolela matende atiki mungwa ekota kalingi yango na aubergine na sauce nyonso to ebeli totia yango mai te azaka oyo na aubergine mai akotiaka te abeli siko okitisa episa matembele yango mafuta ese ebeli oka episa matembele po tokalinga matembele ete ndembi aubergine ai matungulu tokalinga matembele tocha matembele biso otosangisa na bepisi nzela moko akalingama nzela moko na bepisi Yalise toche mungwa na biso na matembele sangana nyonso nzela moko na mafuta na uili na matungulu na ndembi na biso nyonso to matembele oyo eza kokalinga eza kolamba te eza kokalinga fufu nanga awa ese etoki nasangisi masango na fufu manyoko mbala elubu na biso oyo tobandaki ya ndakala na matembele bakalinga yango esili a matembele na biso tokalingaki samai ndakala pe tokalingi na fufu na biso tokomi soko topesa ba invité na biso bon appétit.
Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui prépare l'émission Monseka de Malewa moderne. Up the wind, clouds break, the shadows start.